l'homme de créativité, l'homme d'improvisation, l'homme de spectacle. Il nous dit à Zakoye l'abisso album Yassika. Album épais calcul, cet album de 5 titres. Oya yebi ba niance na kati ya banzembu akoya kosomba musicien ayebani na kombo ya Inos B, l'homme au prouesse, l'homme ya ba spectacle musicien oyo azana ba performance moko incroyable, ba improvisation moko spectaculaire, musicien ba créativité moko incroyable. Inos B azakoya na album ya sika epe calcul avec 5 titres oyo ezakobima déjà. Ozui 10 dollars na yo osombi album mobimba. Ozana 10 euros osombi album mobimba. Ona lobaki te bokene na ba plateforme, place ya ko streamer banzembo wana, boko sepela na ba message, boko sepela na mélodie, boko sepela na ba qualité ya vidéo, boko sepela na mungongo na voix oyo akomemela biso na rythme ya sika. Mutu oyo azana banzembo ya ngebu ngebu, banzembo ya slow, rumba moko revisé. Avec ba Afro Congo international otoza komona biso tout eza programme na États-Unis na ba Ghana partout au monde. Inos B aza sous musicien international été a comme musicien mondial. Alors toze la album otoza donc toza lobela le 29 mars 2024 eza koya avec Mopepe Asika. Alors tout le monde à laquelle elle est token na ba Spotify token na ba Deezer na iTunes toke na Amazon place de so boye ke ba somba ka musique avec 10 dollars soit 10 euros toza déjà na album mobimba bona lo bakite ngamutu na bino Gilmas toke ne ko somba album ya Inos B. La façon dont Charles Tabou parlait de Fally Ipupa azalaki na tendance ya ko komisa ye na niveau ya Badajou, na niveau ba Maître Gims côté kana poto. Lelo na moni ba antivalère ya Fally Ipupa ba leki na télévision ba banda ko martelé na eloko wana ko lakisa ke Fally vraiment aza très fort aza a leki donc soki ye tende musique ya Congo ekufa ndenge baza ko sala. Mais Dieu est bon. Na ngina sale la biloko wana pe analize poto la kisa ba place oyo Fally aza na musique ya solo. To bibie ke Charles Tabou pe des fois aza ko lukisa ba soit aimé et pas ya Fally, ba soit aimé pe eza wana aza ko lukisa pe ki soit aimé pas ya Fally. Aza na posa ya ba abonné ya ba to ba ko lobela e po ba to ango ebele na France soki ezo simba lisusu te. Bazonga kana Congo be place ya ko djembela batala ka mutu oyo aza mutu ba actualité ya lokuta yango ba kozo koya toujours na poule ya Fally. Soki Fally azalaki mutu oyo te kaka Charles Tabou si Fally vraiment vendait nde 50 000 exemplaires ya disque d'or a komisa ngo kala Fally a fait 5 ans pour asoa disque d'or et puis yende mutu zo loba azo teka. Pendant que Maître Gims a salaka maximum 1 an azana disque d'or. Maître Gims est où me la gâte pour la disque d'or, disque à platine, disque à diamant. Mais Fally et sali 5 ans pour azoa. Et puis qu'on zoa disque wana, il fala ki nani Bouba abeta concert moko bo na France yango boosta ki ba nzembo ne parce que nzembo moko Bouba yemba ki na Fally. Yango mute boosta. Na ozwa disque d'or ya nzembo ya Bad Boys ifalaki aya nakamura ora na ye disque ya platine ora ya nakamura mutu za kopese ba disque wana bola kisa nzembo oyo Fally yembi ye moko azwi disque d'or ata singe nzembo oyo Fally yembi ye moko ifo kotia batu na place na bango ata soki bo matisi Fally na niveau nyoso obo kolinga malheureusement Fally azabonte. Malheureusement, Fally aza performaté. Malheureusement, Fally aza mutu ba créativité té. Malheureusement, aza mutu ba improvisation té. Fally aza kotonga carrière na ina masonji. Gotye sei mutu na ye aza wana soki bolingi bokota na makambo wana botu na ye akupesa bino ba réponse sur et sur. Awa boza kolobaki yende ba concert botala ka concert a Fally. Kose Fally alobela konsere na yete ya Zenith wana po e ya Bercy.
po eza concert moko raté concert ebomisa batu concert moko boy donc eza kutu concert te soki babandi kolobela concert concert wana bakolobela place nini bakolobela concert nini po nzembu kutu banzembu oyo ayemba kiye moko azoye babanzembu wana te concert nini to kolobela po na falike non akende ki boy et to ko to komi koloba makambo ya baki international wana koloba teka ka mingi na France soki nini papa Charles Tabou Fally ne vend rien à France. Boko sabatu te ndenge boze koko sabatu kala. Mutu nyoso aza na accès ya kokota na ba Spotify, accès na ba iTunes, na ba makambo nyoso mutu azi mutu nyoso baza na accès. Soki Fally azalaki mutu ate kaka, nde azwa disque d'or na dans un mois. Combien de fois tozo mbona Fally azoko kakutu ko nini? Papa, tika lukuta. Côté streaming, il peut se botter, il va streaming, il va falloir pour peser la kaya gratuit. Moutounini na groupe ya Fally. Moutounini na kacha bawari, ou yaza capable ya kosomba musique. Bandana Chantal Bomolo, maman ma passa, soki Claudine wana, bozoa, batu o nyos basala ka ba émission. Nani moutouza capable ya kosomba musique ya Fally. Batu nyos balobe la ka Fally, bazako loba pona koluka visibilité. Pas et non pas parce que Fally aza bon. Fally aza bonté, c'est un monsieur qui ne connaît rien de la musique. Preuve tout le monde qui a la Côte d'Ivoire. A dit que yemba, yemba, yemba. Mouta zoe bate soki a zoe na game nini. Aza na note nini. Mouta zoe bate. Avec quel mungongo oye Fally aza nango oye kokiko. Kotika moutoua somba ye. Ba musique boza kolobela iribene soit disant Fally aza mutya libanda aza Fally aza azalaka français botika boye bakika mwana aza français mais aza incapable ya kosomba ya koteka musique ya français soki bozongi si na Congo bozongi si congolais résident ya France congolais na musique iribene akokoka na jamais na force ya Inos B jamais Inos B aza mutoto lobaka heureusement tozana mutu oyo aza ko défendre musique na biso iribene libanda. Heureusement, Inos B aza mutu yaba danse. Heureusement, c'était beau grand chanteur. Heureusement, c'était aza musicien yaba performance. Heureusement, Inos B aza musicien yaba improvisation. Heureusement, Inos B aza musicien yaba créativité. Heureusement, Inos B aza musicien yaba thème. Heureusement, Inos B aza musicien yaba beat. Heureusement, Inos B aza mayele koleka Fally na coin nyonso. Ezala na mayele korezone na Swahili, korezone na Français, na Anglais, na Lingala. Inos B aleki Fally kote heureusement, kote makambu nyonso, kote stabilité. Inos B aleki Fally. Heureusement, kote pe ba famille, Inos B afandi sa famille koleka Fally. Na makambu tu. Si kaso tokoti na makambo ya feri. Sa makelele. Karizme oye feri gola zanango. Azo teka babie. Charles Tabou papa. Ozo ya na ba poule. Ozo ya na ba gere yo kukukate. Batu bazo tala yo. Bazo fanda kimia. Bazo lo bape lo kote. Me kom olingi ko deranje batu. Yeba ke na menicho toza na promotion. Toza na ma preparation ya Adidas Arena. Tozo na promotion ya Adidas Arena. Tozo na promotion ya Arena ya Suisse. Tozo na album ya Sika ya Inos B. Ezobi ma deja kalamingi te le 29 mars. Epe kalkil. Tozo na promotion ya Rebo Chulo. Avec nzembo na ye choke. Eza deja na ba platform yo sa téléchargement. Tozo na album ya Ericho Tanabe Miange Mi Demo. Tozo na nzembo ya Mama yenga ya kofiolo mide. Alors Charles Tabou, soki oza na posa ya polémique. Na ba presyo oyo, batu baza nango, pona promotion makambwana nyoso. Ne faut pas que toya ko kitiselo ba presyo wana, oko kima Kongo pamba. Soki oza na posa kukumi sa Fally. Lobaka pe verite, paske batu ebele baza kolanda yo, mampapa. Batu ebele baza kolanda yo. Koloba jamais que Fally aza grand musicien azoteka musique na poto azoteka musique na ba plateforme nini azoteka musique place nini yebisa biso azoteka place nini apare lokuta na kieskrokeri o Fally azo sala na ba musique yaza musicien musique nini oyo Fally aza kopesa bato
oyo okoya kuambrie batu matoe ke non azakoteka na poto azoteka na poto ya wapi oyo na France yo pona yo musique ya Congo bozako temperature nango zaka na France babiloko boze ko sala na ba 1980 bozo continuer nango ti lelo monde zo changer monde zo évoluer lelo ba fali bazo ke nekobeta na États-Unis ba faire États-Unis ba inos bi États-Unis bazo kota. Ba inos bazo ke na ba Suède le premier conseil kabino bazo zako à tout moment fali e bongo mutu lokola inos bi. Premier Congolais qui est Afro-Congo, il y a Afro-Nation. Premier Congolais qui est na Norvège. Premier Congolais qui est na Suède. Premier Congolais qui est na Afro-Land. Premier Congolais qui est na Lobaye Sousounin. Les musiciens qui est na jeux africains, il y a Ghana, pays anglophone, baza pour reconnaître grandeur, il y a baza pour inviter. Oza bozoma ba grandeur wana te heureusement que toza pe na Inosbi a memela biso musique na ba Hollywood Inosbi sika fali azoma ma musique na biso wapi place fali a beta kana Afrique mobimba eza Côte d'Ivoire na Congo place mususu eza wapi mais Inosbi azokende azokende ki deja ba Burkina Faso ba Togo Inosbi azokende Ghana les premiers Congolais azobeta ma musique na Ghana. Si kabino kaka makambu yo fali. Makambu ya malonga oyo fali azo sala na miziki ezate. Kote mungongo futi. Kote organizasyon futi. Kote profesionalisme futi. Makambu yo seza futi. Ba pesye pasano beta ba arena. Abeti arena eloko a malonga ezate. Abeti arena 0-0. Yende mutubuza kolo bazo teka ate kaka wapi. Sote zala ki mtu ate kaka, nde ba arena mike wa nda zo tondi sango pamba. Melelo pona ko zanga na batu ako somba babiye, akomi kusala na ba promosyo ya konseri na ye, tina ba bidwa mafuta. Jite pona ko lukisa, na ba bidwa mafuta wana, bo mtu wazana Afriki, nde baza kusala promosyo wana, ibango kutu ba ukendege na konseri wana te. Profesionalisme zati. Musala na ye kubota kana ba danseuse, musala na ye ko divisaka ba musicien na Congo, musala mfaleza na musala nini ya malonga na musique ya Congo. Musique ya Congo penda bototie. Mutu ya pamba oto yebi ki falia bimisi azati. Bota la mndenge ambasi ya yembaka. Est-ce que mutu ya boyaza pena tokolo baki mutu ana za chanteur? Sika ye mutu tozo mwona ki aza chanteur te, aza na mulongo ya batu ya fali. Ye ko fali pe toebi ki aza la ka chanteur te. Sika eloko nini ya malongo bokoloba aza ko teka na poto, azo teka nini. Erbo zako bimisa kombo ya Maître Gims. Yoka mungongo ya Maître Gims. Sete grand chanteur. Fali aza chanteur. Fali bomba na kasima ba machine. Fali aza ko bomba na sima. Eri aza ko bleka leka. Amoni mbutu lokola ba mati pekora. Aza ko ya bepsima na bango. Aza ko bomba na sima ba Ayana Kamura. Sima ba Buba. Force na ye eza sima ya batu. Oba ko booste ye. Ye moko aza incapable ako misala. Ye de banda koma musicien. Banda abanda miziki. Basala kaekaka. Baza ko fula ye. Kofi ya matisi ye. Akomi kare solo. Atikala uzana kare solo. Tepo kare solo aneza lukuta. Otali banda ba album bazalaka toujours simane bazako booster ye tiba osoki banini oyo batokosi ba booster ye lelo bozako tia makelele ya ba disque d'or nyoso falia za kuzwa eza na banzembu ya boostage eza banzembu na yete nzembu ya boostage soki azalaki grand nde azoteka pe banzembu na ye moko pe batu azipe disque nde tozo komona biloko wana me eloko wana ezate ezalaka te. Si kabino bolingi boya ko imposer un faux chanteur boya ko imposer amateur na musique muto azanga talent muto azanga ba créativité muto azanga ki professionnalisme muto azanga ki improvisation nde boya ko imposer na batu fali aza muto aboyi ko imposer batu te muto nyoso na Congo azoe ba capacité ya fali ba valeur na ye aza chanteur ya malonga te. Aza chanteur ya malonga te oyo boko ya kuimpose batu boko forcer batu bandima fali aza na niveau wana te biso
toyebi Valeria Fali. Charles Tabu, oza na yo moto, oza manager, ozo lukisa mbongo, ozo luka mbongo na kombo ya Fali. Mena ndenge ya logique, yomoko oyebi, oza temwa ke Fali, aza na niveau ya Dimitri Gims ete, kote koteka. Fali aza na niveau ya Fali, ya fer ete kote koyemba, kote muziki. Fali aza ta na, aza na niveau ata mukete ya Inosbi, le jeune leader. Soto bandi ko tia kombo ya kufiolo midi awa toko bebi semiso parce que mutuana azana dimasyo mososo. Sika Charles Tabo oza ko ya kolobe la makambo ya Fali. Banda ko mezire nanu makambo. Oza o ni koloba. Banda ko mezire talaka pepe batu oyo ko yebisa makambo. Makambo ko ya ko yebisa batu. Eza makambo batu ba yebi. Elo ko ya ko ya koloba na media. Eza likambo to yebi to beta kango kara. To yebi ke Fali ate kakate. Fali azana miziki ya malonga te. Ba o konser nyo soo ya betaka eloko ya malonga ezate. Aza parmi ba lesheki na kacha miziki. Aza parmi batu oyo baza koyo kisa miziki ya Kongo Sony. Bino ko kanisi ko beta basale ya minene ndeko za la mizisien. Charles Tabu yo kanisi ko beta miziki na basale ndeko za la mizisien. Ba vie oyo tozwa ko rekonetre grandeur na bango. Ba beta basale wana te. Ba ta wana internet ezalaki te. Bakura kutu ya malonga ezalaki te, ba television na tout temps ezali pe ya noir blanc, mais tout mona ba lwambo makiadi ba beta kuna te kombo ya makasi, kombo munene. Wendo azwa reference ya musique congolaise tangu ya ba wendo, abeta ata sale moko ya malonga te, mais savoir faire na bango, apport na bango, mute sala bango bazala bongo, eza ba sali te, eza koteka te. Musique le long te koteka na musique ba eza na bato ba te, bato lokola ba sef soki se 4 ya poto soki France est-ce que bango ba teka ka koleka tango su ba musique bebele na Congo est-ce que bazana musique oyo boko ya ko comparer na bato ya Congo eza kaka okoki koteka na yo musique mais koteka musique eza ko komisa yo musicien te grand musicien te ba oso oteke musique parce que oso oza ko yemba musique ya sexe. Bato bele baza atire na ko na biloko wana yango Fali yembaka. Bato baza kusomba biloko wana meza miziki te oyo soki Fali après 5 ans akokiko ya abandi ko yemba banzembo wana eza impossible. Miziki nini o Fali za nango oyo akiko telema nango après 10 ans aya abandi ko yemba bato batelemi bayembi. Miziki zati. Me bato lokola ba Inosbi soki aye kaka nzembo za plus de ba 8 ans ba soki kombe ayembi ozobeta mabe. Nzembo eza ko telemisa bato, nzembo eza na education, nzembo eza na beat, nzembo eza na makambu nyoso oyo fo eza bato balingaka na kati ya miziki. Me yo Charles Tabu zo ya ko bimela biso ba biloko moko ezanga tina, ba biloko moko sans impact na communauté et puis olingi ko toute lango pena to lo ke Fali azabwe. Boza ba camarade, bokutanaka, mais cela ne veut pas dire que Fali aza danger, ale ki ferete eza la koteka. Et parce que côté kabango tout baté kakaté Fali pe até kakaté ba streamer bango ni bazaka ko streamer bango mais ba streamer belé eza ya ofélé congolais asomba ka musique té eza la na France bo basomba ka ba Maître Gims eza ba français ba marocain bo bazaka kosomba ba Dadju eza ba français Fali na mutu akosomba na France tang la kisanga mutu moko ya français o ya kosomba Fali à part congolais botika ba divagation botika lukuta. Soki Charles Tabu tika lukuta. Zala na mulunga bande kona yo bamba marki tabu baza ko reconnaître ba musicien nyos. Fali ateka kate. Ateka kawapi. Musici, musique nini. Na France ozolo ba na France. France etondi ba Congolais, ba Marocain, ba Ivoirien. Bango sikoza sirke Français ya soki tolo ba Français opena ya bayako. Bota mako kole ya bota ba mindelo na pena ya solo. Ayebi kutu Fali oyeba. À part ba François to monaka ezana ba François ya bazofu ba fani na balie vie et beba vie ezala ka bien te ba fani na balie na ba communauté congolaise ne bazo ba ku Fali est-ce que bango bazana pouvoir d'achat ko somba Fali est-ce que bango bazana pouvoir d'achat ko somba Fali congolais ku tuye moko azoke ne kosera Fali azozwa bien au filet pour que ne kosera Fali mais ko somba boya za ko somba ete azako tala Fali ya ofele na YouTube yene uzako lobake uzolo be basomba ka Fali basomba ka ye wapi na place nini na plateforme nini yebisa biso to ke ne kotala Charles Tabu tika lukuta soko za na posa ya kuzonga na communauté congolaise. Tu es la bienvenue parce que vous êtes congolais. Makila n'a pas congolais. Mais tika lukuta. Soki olingi koya ko denigre batu.
Awa ezana batu ba défenseur baza ko place belé ba défenseur ya fere bazali ba défenseur ya héritier bazali ba défenseur ya inospi baza ba défenseur ya soki ya Fabregas bazali soki oyena na loenge wana okuta batu ba ko zongisa yo na nzela net ngasika na zalaka ya mutu te. Mais je suis l'homme de la bonne musique, j'aime la valeur ya musique soki oyoki inospi anyway inospi za ko bimisa album. Album EP Calcul les a kobima le 29 mars. L'homme oyo abimisaka banzembu ya motuya banzembu ya message barumba kitoko et puis ba afro congo. L'homme oyo ayebi koyemba za ko cadre banzembu avec la belle mélodie. L'homme oyo azana ba performance moko inaccess donc incroyable azana ba azana mutu ya ba créativité ya ba improvisation moko inexplicable. Yeto zo benga inosubi azako ya na nzembu ya sika. Nzembu ya sika. Tolobisu nzembu ya sika. Bo partaje, bo sabone, bo komante. Aweza plasa ba verite. Tokutani. Gilmas.